Atolamuki na ntongo kapinga yo gu osimbaka talatala te po te nokopela mwinda na ezaleli lolenge ya mama na kristue bibie. Super week-end, ba dedicace na ba chanson ya kitoko. Super week-end, ba mingongo ya ba musiciens bayembaka. Super week-end, Olanda Kabibi. Super week-end, Bibi Kapinga, mwana na bino. Oh, moi je veux eloko magie, loketu ebende ya Gabin. Oh, bon anniversaire, balola balola yeso balola. Eh, Bibi Kapinga, oh Kapinga wanyi, mawo. Nini yango olinga osaki na participer te? Français nayebi français, Fiston Mafinga ayebi français, akoki koimprovise biso eloko moko moke. Bibi Kapinga, makambo oyo olukaka tokobuka bapanzi awa. Tata, comme je vous avais promis que tout à l'heure je vais vous faire rire en français. Bibi Kapinga, la bellissima de la presse congolaise et la fille des week-ends. Bienvenue, et aujourd'hui nous allons passer notre week-end dans un site mémorial et historique. Site en question, je sais que vous êtes en train de se poser des questions, c'est vraiment dans le parc présidentiel Mongalema. Et encore une fois de plus à l'émission Super Week-end, mais cette fois-ci à l'Institut de musée nationaux du Congo. Bienvenue Fiston Mafinga. Bienvenue Fiston Mafinga, Sai Sai, 30 ans d'âge, 18 ans de carrière, 12 ans ya kozala président. Déjà 18 ans de carrière, plus 12 ans ya kozala président, ezopesa so 30 kaka. Bino moko, bino moko, ee bozomona na bandi Fiston Mafinga Sai Sai, 18 ans de carrière, 30 ans d'âge. Oloba ndango na âge. 12 ans yango mpe sikoyo bato bakamwaka ntango nalobaka eloko yango epesa lokola âge ya mobutu na baparent na ye seri moko ndenge apesaka. Mais donc nga Sai Sai na bandi théâtre na 1900, déjà na 1997. Nazalaki pa ya président na nga Mars Kadiombo, nakotaka déjà na groupe na ye na 1997. Na l'an 2000 nasali groupe Sai Sai. Lelo to na l'an 2012, ça fait 12 ans. Ezwa sikoyo 3 ans ya bagroupe na biso tozalaka nango ya babagaza wana, bapakalowi, ba V12, avant sikoyo tozala récupéré pa ya le professeur Mars Kadiombo. Donc voilà, donc ça fait maintenant déjà donc, hein, 18 ans ya carrière. Et Fiston Mafinga, deux fois na baémission mosusu nalanda Fiston Mafinga alobaka ya leader ya bacomédie. Mopao plutôt, mopao ya bacomédie. Sikoyo tout au long de l'émission oyo, bato bana besoin ba découvrir Fiston Mafinga en tant que père de famille. Est-ce que Fiston Mafinga, c'est un bon papa pour ses enfants? Naza un bon papa pour mes enfants. Pour être un bon papa pour ses enfants, il faut d'abord bana balamukaka na ntongo, bakuta donc ration, veut dire kolia na bango eza posé, et puis classe na bango. En même temps na koapprendre bango mpe mwa baboulot malgré âge quoi. Et Fiston Mafinga aza nani? Sai Sai aza nani? Sai Sai azali patron, président ya groupe théâtral Sai Sai, azali patron ya agence F Sai Prod oyo ezali koévolue pas mal na RDC, na République démocratique du Congo. Azali mpe président fondateur. Bien sûr na bandaki kolinga kosala yango te, mais bato balobi bon, soki même obanda kosenga badon te mpo ozala mpe protégé na baœuvre na yo oyo ozosala, esala yango kaka fondation quoi. Donc nazali mpe président fondateur ya fondation Sai Sai. Yango l'émission Super Weekend, c'est une émission oyo ememaka biso na balieu touristique et tosala visite ensemble na Fiston Sai Sai. Mais ekolekela peut-être batéléspectateur oyo alelo bamona Fiston Sai Sai aye na émission, maboyi ne koya na tenue normale, aye na tenue ya comédie. Mpona nini? D'abord ezali mpona kogardaka mpe cachet na ngai quoi. Omoni na émission na yo, na respect na yo, natalaki bon, nauti spectacle, naza na émission na Bibi, nakende se changer. Et pourtant ata na change, na kaka motu moko, ata naza bo, eza kaka Saisa yango. Je veux dire, mpona temps mpe ya yo, mpona respect mpe na yo na ye, mpe mpona respect mpe ya bafanatike na nga oyo balingaka mpe komona nga boye. Bamona ngai boye esala bango bien. Et fiston Mafinga, ose sentaka ndenge nini na kati ya tenue oyo? Na se sentaka donc roi Baudouin, donc Kabila, donc oyo nyonso oyebi ya bokonzi yango na se sentaka parce que grâce ya boye nde oyo wana omona fiston aozala motu. Edi bana na nga baza so bamoni nga nalati boye, omoni moto ya moto bando osenga papa amène moi tu vas m'amener le chocolat parce que boro oyo eke mbongo. Nakomisa bana na ngai na niveau bakomprenaka papa biso alukaka na tenue. Mais est ce que madame na yo edérangeaka ye te mokie, fiston? Tokokotambola parce que biso super weekend c'est pas nango boye, tozotambola, c'est normal. Fiston Mafinga, madame oyo edérangeaka ye te mokie vraiment amona mobali na ye alata tenue eserré makasi boye, ezolakisa baparti nyonso nzoto? Est-ce que madame alikiliki abanda osika nde likiliki abanda olata bilamba ekanga ye? Eya tenue na ngai asene, eza déguisement na ngai. Déguisement oyo nde bana baolinga, déguisement oyo nde po déguisement oyo ngai abenga yango eza nabimisa yango na dessin animé. Oyebi ngai eza facile mpo basala nga dessin animé, eza facile, eza facile. Il suffit odessiner motu moko nzoto mike, molai, olati ye combinaison ya mauve, polo moko ya pembe, ya rouge, ya banzela nzela, otie chapeau rouge, eza saisa. Donc nakomi na facilité no mpo basala nga ta dessin animé. Je veux dire, eza eloko moko boye bana bakosepela bamona ngai boye. Bon, et puis eza style na nga. Omoni bato babimaki na bathéâtre na biso, bato ebele bavimbisa libumu, mosusu bavimbisi nsima, mais ngai nalingai quand même nazala mpe au contraire ya bato wana. Edi bamona mpe eloko moko ya plat, eloko moko ya tout droit. Alors mpo bamona eloko yango ke eza tout droit, il faut bilamba ezala serré mpo ebimisa pena et Mais est-ce que tu trouves pas que c'est trop sexy à la télé, Fiston Saï Saï, azoleka, tenue? Il y a quoi de sexy? Nzoto na ngai ezomonana te, libumu na ngai eza libanda te, e naza kutu bien emballé. Il suffit obakisaka na bangelingeli, okoki epesa nga cadeau bien emballé, ozo comprendre? Bon, nayebi te, Congo lokola tomema makambo nyonso na sexy na nini nini nini. Kutu kolata boye, mama, il y a des filles banda teleme na coin, alati mpe liputa, mais banda banda ofi bambebo wana sexy te, ka ya saisai donc nde sexy. Non, j'espère que nayebi ndenge nalatelaka tenue na nga. Bato mosusu kutu bas'inquiétaka: est-ce, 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 est-ce? Donc nayebi ndenge nini naomi couvrir, nayebi ndenge nini naomi bomba bien pour ne pas gêner aussi les autres. Fiston Mafinga Saï Saï, 30 ans, oza président et leader ya bacomédien nyonso. Selon Fiston Saï Saï, ça n'engage que toi. Le patron de tous les comédiens. Le patron de tous les comédiens. Voilà. À l'exception ya mutu. À l'exception mutu te. À l'exception. Olingo longola nani? Patron, tena yango mutu te. Question ezoya. Fiston Mafinga Saï Saï, totali festival moko oyo ezalaki mpona bacomédien, tant que leader, président ya bacomédien, ndenge moko olobaka. Ozo confondre kozala patron na kozala président ya bacomédien. Naza na groupe na nga, je dis je suis le patron de tous les comédiens. C'est quelque chose, j'aime le dire parce que ça me donne la force de chercher, tu vois? Parce que so nabi ke nga nde patron bacomédien, donc faut sikoyo na s'inspirer po budget ezala, faut défendre yango. Parce que après, tu te dis que tu es le patron des comédiens, qu'est-ce que tu as comme matériel? Qu'est-ce que tu as comme bamisala na oyo ya nini? Donc sikoyo parole wana esalanga oyebi Kofi, ntango bakayaka mopao wa musicien, mopao mokondi bango tout wera phénomène. Oyebi, quand on dit phénomène, na phénomène nyonso mpe ezali JB Pene aza souverain premier. Alors là, ozo comprendre, mutu na mutu force wana epesaka nini? Il faut mipesaka eloko moko boye kopesa yo force ya koluka kozwaka kombo tika ozwa te. Est ce que festival oyo elekaki na ngai, natuna, critère ya Fiston Saisai ezalaki nini mpona Fiston Mafinga Saisai ya participe te? D'abord un, eza début ya eloko yango. Mama kutu azolamba na ndimi te. Yo ntango olambaka, même ata soso, ozwaka baépice nyonso mbala moko bakotie ata na bouillon, eza na eloko moko oyo otiaka ye na retard. Je dis, ata na bouillon eza na eloko asuki oyo oya. So biso nyonso mpe tosalaki festival yango mbala moko. Sikoyo na deuxième édition, banani bakosala? Na troisième édition, banani bakosala? Esalaki opasi te omonaki ozalaki sélectionné te? Papa, donc sele bango esali bango mpasi. Bato bazalaki na festival nde baomona nga na basala bapublicité ebele. Non, mutu na mutu aza na bakozwa bato nyonso te à la fois. Biso nyonso te tokozwama à la fois. Ozomona, omoni eloko ezoboma mboka na biso. Soki vogue moko ya likambo moko eye, mutu to alinga mikotisa. Soki bokomi loko baoluka badepute na moto azalaki obosindikisa fufu na minute wana, alingi mpe akomaka député. O festival moko ye na moto oyo kutu ase préparaki te, alingi aparticipe. Nga naza sai sai, je connais mes talents, je m'en doute en rien. Donc veut dire bazwa nga na festival, bazwa nga te. Bato oyo baorganisateur bayebi mpo wani batiki ngai. Tomona mpe na bamatch mosusu, omona mpena. Ah. Non, peut-être ezali na bacritère moko boye. Te, critère ya nini? Français, nalobaka français, kosekisa na babi, toseka kutu eza ya lingala. Soki mpe otali mpe na festival wana, otali bi, omona mpe mwa eloko mwa sese ebwakamaki. Ozo comprendre? Veut dire eza festival, bazwi bato, bazwi bato. Même bazwi il y bato. aura air balobi critère au sélectionner maman français mpo na nini? Parce que bilongi mingi eponamaki wana ezalaki beaucoup plus bilongi elobaka français. Comprenez, les amis des Super Weekend, c'est l'émission Super Weekend. Bilongi mingi Ça se passe eponamaki. comme ça avec l'ambiance, toujours avec Fiston Mafinga, Sai Sai. Mais Fiston, ce qu'on remarquait, tu es vraiment bien entouré des jolies filles. Ce sont les amis des Super Weekend. Par rapport na yo, par rapport à l'émission Ledo, bon, vous avez la question, moko, komi balé, ya koposer. Kobandi na Raïssa. Raïssa, une question de ta part pour Fiston Mafinga, Sai Sai. Oh, bien sûr. Nga naza une question moko mpona Fiston. C'est juste nalinga beaucoup plus koyeba. Fiston, par rapport nde namoni na groupe na ye, beaucoup plus ye moko moto amibimisa, ye moko aza na succès et puis ye moko aza mieux connu par rapport bato ya groupe na ye, par rapport ya bacomédien mosusu wana nde nayebeli. Et puis nalingaka nayeba pourquoi Fiston Saisa asalaka bapub na bana na ye moko. Fiston Mafinga Sai Sai, question yango wana. Tout au long de l'émission, ami moko ya Super Weekend a posé oyoki. Fiston Mafinga amisalaka ye moko na kati ya groupe na ye. Ya troupe na ye, troupe théâtrale na ye. Fiston Mafinga amisalaka ye moko, c'est dit ya quoi? Bato no bayebanaka te. Bon, omoni groupe Saisa lelo, nayebisa bato ke naza jeune, me nabimisi na bamaster, na bavie, na bato ebele oyo oyebi, peut-être oprêtaka attention te, babima na groupe Saisai. Bato lokola bapululu babima na acteur ya groupe Saisai. Depuis bango bakenda. Bajinola, bajinola babima na groupe Saisai. Période moko. Bapila mutu benda beauté par exemple, mikolo bato to bakomi benda beauté, benda beauté aza fruit ya, eza nini, fruit ya groupe Saisai. Bon, omoni ngai azali patron ya groupe, naopesa moto rôle, mais naopesa succès te. Succès ezali mutu ndenge aincarne le rôle na ye. Ngai na biso ojoue papa na biso, ndenge okojoue, façon ndenge okojoue papa wana nde moto opesa yo succès. Ena bato mosusu mpe adanse, aza bogar, aza ndenge nini, aleka na TV, mais succès ezoya nango te. Asala nyonso oyo bato bazwa succès basalaka, mais ezoya te. Donc là ça n'engage pas Sai Sai. Ngai naopesa rôle oyo akozwa succès na ye, azwi public, moto azojuge, public moto azojuge. Bon, likambo yango motu mpe ezalaka ke okoki mpe koloba ke bon, natya pression tant que président, nakota pena na kati ya mutu vraiment na pinche ye, mais après omona moto apinchami, après akei na ye. Tala kaka na bagroupe tout oyebi ya théâtre, soki motu moko mpe apinchame, yeba ke succès ezomemela motu na kowumela lisusu te na groupe yango. Ngai mpo nazalaka na souci te ke ah, moto vraiment nasali ye boye, akei. Basalaka yo te, Fiston Saisa. Nazoloba ti mpo nazala na souci te ke moto oyo mpena ngai nasali ye boye, akei, après bino moko bomisala comme ça. Soki okei, olobake ngai mona misala. Nga oui, président nanga Maska Diombo apesanga barole, mais nga moko na misala, parce que nazali oyo epate na biloko mosusu. Comme tu bisangaka jouer père moko awa, oye kobotola mosu, ye atindi nga nabotola mosu, mais façon nga na kobotolela mosu wana nde sikoyo esepelisi bato. Il est fier de moi là où il est. Et pourquoi Fiston Mafinga Sai Sai na ba biloko ndenge nyonso organisé na agence na ye, azosélectionne kaka bana na ye moko? Oyebi, makambo ya bana ezalaka makambo ebele. Bana baza d'abord un bamineur, baodépendre na baparent na bamakambo oyo tokomona oyo. Bato ebele, mboka na biso, motema mabe eza makasi. Ntango ozalaka na succès te, ozobunda, ata mosusu osala groupe na yo, obimisa yango na théâtre, jamais okomona eloko moko songolo bayo. Biso tosoutenaka bato baobanda mpo bakoma, mais soki okomi kaka, omona baservice eye, biso bato ya service ya kofuta impôt, biso bato ya service ya kofuta boye, biso ba... Mais pourquoi bato ya service ya kotombola bao baza na se te, bazwa mpe bongo babanda kofuta? Ezalaka, ozo comprendre? Donc yango wana mpona koevite. Ekoma ke lobi nasali publicité na mwana moko, ekomi yo mama ne moto apesaki autorisation mais papa na ye aboyaki. Ekomi makambo ya kosamba mpo na nini? Bamoni ke jo oyo mikolo oyo azolia, toluka tobenda ye ata ndambo. Ozo comprendre? Donc yango wana omoni atiaka bana na ngai, ozo comprendre? Et puis bafamille na ngai bamona ke omoni ndako wana otonga, omoni eloko wana azosomba, asomba yango na bana na ye, baosala yango na bana na ye. Donc bana na ngai lelo, so meme totongi ndako na biso esili, bakoloba te que c'est la, c'est la maison de notre papa. Non, c'est notre maison, on a construit ensemble avec notre papa. Donc na bana na ngai jamais na omona. Voilà, oh. C'est déjà public eh, fiston mafinga ndenge aza boye, sa sombi azotonga, c'est pas grave de comprendre. Et Audrey, de ta part, une question pour fiston mafinga. Merci pour la parole. Ma question, ma question on eza boye. Sai sai modèle no eza nani? Idole na yo olanda nani po koma boye sai sai? Deuxième question. Non, nazaka na question. Fiston Mafinga, idole na yo. Nga en tout cas kolobaka naza na idole moko boye apesa ngai mpena nini nalanda, aza te. Soki azalaki, bolingi bomona batiki ya idole wana. Mais est-ce que musique mpona nini? Un bon musicien faut azala comédien au départ, surtout na baanimateur. Omona babili wana te, mpo na nini baresisa? Parce que aza au départ animateur et puis aya makila na ye na makila wana ya comédie. Yoka toke ale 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 ale, yango wana, ozo comprendre? Donc biso mpe basalisa toza bongo, ozo comprendre? Donc ngai naya na nyonso na nzoto. Ngai nakoloba te pendant 30 minutes, mais bato baoseka, baokata na bapanzi, po baexpression corporelle esalaka mosala nango. Fiston, tolobi mwa mingi, et pour faire plaisir aux téléspectateurs de Super Weekend, na préféré qui Fiston Mafinga a proposé eloko moko tellement mpe kaza na tenue sexy oyo bato nyonso balingaka, tenue sexy ya Fiston Mafinga Saisai. Bato nyonso bazolanda badécouvrir quelque chose tout à l'heure. À tout de suite. Bandeko, na cadre kaka ya ndenge bibi kapinga nga kosepelisa bino bandeko, na kobetela bino lisolo bozolenga mikolo oyo ya tata Moluba. Tata wana ya Moluba avanda na ye te, bandeko. Alobi ye faki losala test na orchestre ya Werrason. Mpo na nini? Mpo diama ezobima te. Aye koluka nga, alobi: "Mwana na ngai Saisai, nayepa na yo mpo nayoki balobi yo osololaka bien na bamusicien nyonso ya République démocratique du Congo. Mema ngai epai ya Makanda, nakoma kuna na banda koyemba." Nga mpe na loyenge nazwi tata bato ya Moluba mpo ya Wera ye wo. Wera mpe atalaka age ya motu te, atala nini te, lokola ye mokolo stratégie mbala moko: "Ah, okosala test na yo na nzembo nini?" Pere abi: "Nakosala test na yanga na nzembo ya Kofi Yaina." Bandeko, mbala liboso nayoka Kofi Yaina na ton baluba. Pere akenda nango likolo ndenge Fere alobaka Kofi Yaina mobali chintoko elweto chintoko ye o na kati ya Londra nuchika kutongo ye o ye kwalobaka to janteleka ye walu nalobela ya bakristu musantu mwana Nzamba weyo iyala wawawa uyu ntunguku ngai usalelaka lofunde. Jamais celui qui me critique parce qu'il fait ma publicité kadishi mungumba. Balanda mpe wana nano namona balanda ministère na samba bongo te. Mbangu tipa ya JB. Eh, mukulupa wa bakulupa JB Manseba wanyi wera banto bandundu balingaka biso baluba te. Nayeba na yo, ndeko nanga, balingi babuma ngai yeyi. Nayeba na yo JB mpe boyebi ya moto bacharisme. Eh père oyo yanga baloisir Seguin, solola na ye. Père ake pa Seguin, Seguin so alekisi père ya bato. Eh bon, pepepe yo sikoyo kosala tete test na na nzembo nini? Père alobi kaka lokola pa ya Wera nabeti musicien balingi babuma awa, fo nabima nyima te. Père alobi kaka naza animateur, bakri nyonso miyokaka na Kinsasa yanga. Balobi bwaka fo oyoka bakudi banzenzamene na ton Chiluba kuli banzenza kuli bayayo kaji bonge kuli banzenza dembile binaninyeta kuli bondase ndambulwa ndambulwa ndambulu lubinu binakikebu na bango weyoyo batato balanda pere Muluba. Nayebisi yo, pere mbala moko na église pa ya pasteur. Pasteur na biso ya ACK, papa na biso, papa apôtre Mukuna. Akoti pa ya papa Mukuna. Papa Mukuna pe pa buka na alobi bien aimé toza lelo na mutu moko aye alobi abongoli Nzambe na ye. Ezalala ndenge ya solo mpo biso mofimbu ya Nzambe ezali oyo akomeka kokutana na ye bakobeta ye bakobeta ye aye ayembela Nzambe na ye yemba papa yemba évêque Mukuna atikeli ye place mpe na osala manœuvre nzoka azoluka nzembo elobi papa awa na aseka bowumelaka te Keba mfimbu ya Nzambe okuvisite yo sikoyo okulela na monoko ya mboka. Père ake nzembo ya Seigneur. Seigneur sauve-moi, je suis tombé de l'abîme weyo. Seigneur sauve-moi, je suis perdu là-bas je me confie à toi, celui qui sauve oui. Ken donc euh, toseka oyo oh, vraiment tosekaka tosekaka mingi euh, na bamoment boye fiston mafinga asalisa mwa maboko esalaka bien fiston vraiment esali plaisir na batelespectateur nyonso oyo balandi biso euh, na moment oyo mais tozwi lisusu mokie fiston mafinga asalisa Tantine monde na poser question te ekoya zala patient fiston mafinga tozoki lisusu mokie na comédie mpona toloba est ce que fiston osepelaka ndenge oza comédien to osala yango ah wana ya question moko nayebi te kua nga na eloko nga nalingaka te lokola mosala na nga théâtre nasepelaka makasi ntango namonaka mpena moto mosusu asala mbabola ana bariske bambeli ezoleka ye bamarto me ngai nzambe apesa nga chance mosala mo boye kaka otelemi olati kaka bilamba oyo olobi ntango olobi kaka osisi babendi yo pembeni boye ozwi mwa nini na yo eza grâce eza grâce kozala comédien eza grâce kaka te mais barichesse eza ebele na kati pouvoir ya parole neti bapouvoir ya parole nyonso wana eza na kati ya richesse ya kozala comédien ozo comprendre oh mais oyebi ke bato mosusu aza artiste mais aza na pouvoir na, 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 na richesse wana te ya pouvoir ya parole veut dire ke soki alobi eh, eh, obeba kale obeba kale bato nyonso bimika na nzela be eh, obeba kale wana soki ekomi pouvoir ya parole parole ntango olobi bato bakomi kozwa eloko na yo mandele mandele ma ah, tuma mandele ah, odi ah, ntango obimi oyoki bana baoyo pouvoir ozo comprendre ah, pita bodona miyo tomoni mpena ke bato babi eh, pita bodona miyo wana sikoyo oh, makaku mbwa tout le monde akomi makaku mbwa donc wana sikoyo eza sikoyo richesse mosusu na kati ya art so bino neti bacomédien parce que baartiste musicien eza na motu moko ayaka kotekela ye bino nani atekelaka en tout cas tala kutu ngai mpena donc comédie tellement eza ebele natia kutu pembeni na miziki so eye nakomopesa kutu na miziki nakomopesa kutu na danse nakomopesa kutu na bacri lelo te tant que makambo ebanda omonana parce que ngai na s'inspiraka na oyo nazomona na oyo nazoyoka na oyo bazoloba ozo comprendre edi tant que makambo akomona ekozala tant que makambo akoyoka ekozala tant que makambo ya koloba ekozala saisa akozala toujours ozo comprendre akozala toujours tala nga nabetaka nga biloko moko te ke ya o oh, ba histoire moko imaginaire yo so mona saisa asali histoire moko imaginaire ke motu moko na mapata azokita te nakoma na nakoma yango te no namona yango te hmm. nakosala yango te Et tout à l'heure, ça, alingi ayebisa batelespectateur ke soki na participaki te c'est parce que euh, deuxième édition ekoya troisième édition ekoya quatrième ntango mosusu nakozala omoni lelo lelo nasisi te et tout à l'heure heure tozoloba fiston mafinga ye moko de ye moko biso tolobi eloko te abi oh. nini yango elinga osaki na participe te français nayebi français fiston mafinga yebi français akoki koimprovise biso eloko moko mokie Bibi Kapinga makambo oyo olukaka tokobuka bapanzi awa eh? donc toza na bino tozo continuer nauti déjà koimprovise nao récupérer mwa soufflete bongo ntango nakoya na deuxième improvisation oyebano kaka eza eloko ya français zala no à l'aise. Nakiti po na miso atotini ngai ya lingala. Na biso kaka souffle ekita na mwa moke. Comprendre? Ba téléspectateurs bozala déçus te tout à l'heure na français. Botala nga na TV. Bonjour. Euh, l'émission Super Weekend euh, eza émission oyo epesaka vraiment temps na to visiter site toza ensemble avec vous toko visiter mokie site oyo toza tozwa mwa idée par rapport ya site et tout à l'heure on va se retrouver avec les téléspectateurs à tout de suite. Toseki mwa mingi esali vraiment bien na ba téléspectateurs nyonso baolanda biso e na ba amis nyonso ya super weekend pourquoi pas euh, na ba amis na nga hein, bato vraiment batanga na nga tosilisa na bango e, ba Odia Kalala ba Igel Mabondani Espekema euh, ba Mimi euh, Chaba ba hein, Charmante Lukunu et vraiment bango nyonso balingaka nga Bibi Kapinga oyo balandaka émission Super Weekend et Fiston Mafinga tokomokende vraiment na mwa suka ya émission oyo 30 ans d'âge Fiston Mafinga 12 ans d'être président 18 ans de carrière Fiston Mafinga ozoloba ngo ezosalo nini esanga plaisir plaisir Et puis, avantage eza que c'est pour aussi encourager beaucoup de jeunes oyo bakanisaka peut-être que mpona koluka vie fo banda okokisa nano 40 ans parce que si aujourd'hui tolobela 30 ans d'âge 18 ans de carrière donc na banda ebolo yango na 12 ans ocomprendre botala sikoyo bajeune ebele ya ba 12 ans eloko nini baosala baobule nini Voilà. Mm. Lelo yo préféré na âge no à 12 ans bana non sala kuluna. Jamais ba osalela ko fête un jour au 18 ans de carrière na kikuluna. Yo lelo jeune ozolanda nga okanisa peut-être kobonga na vie eza magie. Eza magie te, eza pe temps. Alors pour gagner temps, il faut banda pe le mot avant. Ozo comprendre? Mm. Kozela 30 ans te sima yo banda nde sikoyo koluka boulot. Tango mpo kokisa 18 ans de carrière donc ozala déjà na 48 ans d'âge omona perte tala soki osalisa abeti déjà 18 ans de carrière mais na 30 ans mm. déjà yero makambo nyonso bato bamona na vie bato bareve ye azoleka yango déjà na 30 ans déjà bato bele mosusu ba 40 ans abuli amona poto mais ye déjà na 28 ans amona déjà Suisse amona déjà Belgique amona déjà France azongi azongi mpe parce que bato ebele bazosala misala me baopesa chance na misala wana te merci encore pour une fois na vie na biso Hugo de la forêt tawera meme biso na poto ayebi ke talaka 28 ans wana 28 ans bamemi yo mikili est-ce oyebi ke bato ebele bayebaki kaka tokokima Mais tala nde nalingaka mosala na nga, tala nde napesaka confiance na carrière na nga, mais nazongaki. Bato mosusu ye ozongi eh. Mais na artiste Brrr, Angola, Angola mpe yeba esalama. Ederangeaki yo te mpo eza bato mosusu ake poto eh, aluka mwa nkanda na nsima mwa bamomi ya poto. Kanda yango osala nango, kanda yango osala nango. Okomi artiste comédien international. Bongo mpona kozala international, mama na yaki awa azali na mokanda Congo. Mpona kozala international fo ozalaka na mokanda mboka moko quelconque. Okozala mpe international. Ah, mais mama, bafali baya ba international. Bon, nayebi te. Question mark. Nayebi te, bafere baya ba international, bakofi baya ba international, bapapa chéri baya ba international, bapapa wemba baya ba international. Ozo comprendre? Je sais pas, mais ngai naamona te ke eloko nini ekosala ke il faut ozwa mokanda ya mboka moko. Bango baba international mpo babeta musique, babinaka bango na baboite ya poto, ainsi de suite. Mais bino soko bolandamaka te na batrace na bachaîne ya mikili, bolandamaka te nani Mafinga. Bon, omoni makambo mosusu ezali poids mpe ya bacolonisateur. Ozo comprendre? Biso problème eyalaka ke bon, bakoko na biso, bacolonisateur na biso, nayebaka te ta mosusu. Bon, ya na mwasi mosusu mpe bokabwana, mais lelo bonjour epesamaka. Mais na mosusu mpenaka façon bokabwanela, donc so omoni na mosika, donc neti osanza. Bon, nayebi te soki bacolonisateur na biso to tolekanaka na bango na nde tokabwanelaka ezalaka ya bonjour to bakoka neti mposa kosanza. Mpo namona nini na bapays lokola babraza na ngambo kaka na bacongo braza, tala nde bafrançais basoutenaka bango na bacôte d'ivoire wana. Bafrançais, bapays oyo bacolonise, osentir ke balekisaka bango deya na bachaîne na bango, baa na mwa bafacilité, donc bao promouvoir même culture ya bato oyo bacolonisa. Mais biso nayebi te, ya babelge baa nano na chaîne moko te ya makasi oyo nga namonaka neti ke tokolekisa bathéâtre te nde. Nous sommes presque à la fin de notre émission Super Week-end, mais avant tosilisa ou avant de mettre point à cette émission d'aujourd'hui, je souhaite un super week-end à Cédric Kapangu, ah, le monteur des point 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 question mark tom sulobi penga na oyiba ye eyebani nanu te. Et Fiston Mafinga aprometaki, comme c'est un homme de parole, quand il promet, il réalise. Aprometaki biso parce que bato balobi mwa mingi, Fiston Mafinga, est ce que aza capable ya kobimisa oyo eza français na comédie? Alobaki na promettre bino, na recharger crédit na nga ya comédie na français, bongo natiela bino bolanda yango. On se retrouve tout juste après. Téléspectateurs, comme je vous avais promis que tout à l'heure, je vais vous faire rire en français. Comme j'avais promis à Bibi Kapinga, donc artiste et comédien de la République démocratique du Congo, Fiston Saï-Saï. Ben, beaucoup les gens à la maison sont en train de s'inquiéter. Est-ce que Saï-Saï va très bien s'exprimer à la langue française? Attention, je sais très bien m'exprimer à la langue française. Et en parlant, j'utilise même des expressions françaises. Je mets des points et des virgules. À part là, je peux mettre b, b, bibi, tu vois, ça va, c'est un point. B, ouf, virgule. Alors, mes chers téléspectateurs, je vais vous raconter l'histoire de nos musiciens congolais. Nos musiciens congolais ont ce qu'on appelle double face. À la télé, ils nous montrent la haine et la méchanceté. Et pourtant, ce sont de vrais amis en coulisses. En observant, regardez, voyez, hein, pff, même leur titre, par exemple, Fally Ipupa et JDT, son titre, le titre de son album, c'était quoi? Moleki Nzela. Alors, si Moleki Nzela marchait na droit chemin, c'est Fally. Et il arrive quelque part, il trouve, on a écrit, ça c'est interdit. C'est Ferré. Et, azui sous-sol. Natia moi crédit moke ya français lelo. Donc, bon comprendre. L'histoire ya moi déjà continue à suivre. Voilà, voilà, voilà les amis de Super Week-end. Vous venez donc là de suivre Fiston Mafinga Saï Saï en français. Il a bien précisé et il a dit hier à l'Obarachara Mamba na point. Et ça français te. La question c'est là, est-ce que week-end et le Belara Fiston Mafinga? Week-end et le Belara ngai. So week-end eleki na sa eloko te namonaka. Na sentaka vraiment mal à l'aise quoi. Moni biso na boulot na biso week-end nde esombeli suka bisanga. Je veux dire na week-end nde tozalaka na baproduction mpona kolakisa baoyo topreparaki lundi, mardi. Week-end mpe elobelaka nga mpe repos soki nazwi mpe marché te. Week-end mpe ezalaka mpe mikolo mingi oyo navandaka mpe na palais, un papa cuisinier oyo acuisinier mpe mpona bana na ye. Donc balie mpe et puis bana nga soki na palais nde otunaka na cadre ka ya question ya bon papa wana, baoyebi biso ke notre papa s'est préparé. Père de combien d'enfants? Naa na 5 enfants. Donc yango nalobi ke donc nga mpena mambo kobota sikoyo ekomi kaka kobokola bango, bakola, bakoma bato. Course na mutu totie point. Point, point. Tala, omoni bato ebele bakocomprendre te lelo ke bafamille ebele eza na badifficulté. Mwana mosusu asisi classe te mpo papa akomi déjà na retraite. Mpo nini te? Ngai nalingi nabota bana na nga eno nabota bakoko na nga. Ozo comprendre? Yana bato mosusu azobota aboti koko na ye, oza deya na 45, ozobota mwana. Donc edi okokoma ozala na soki 50 combien, oza na mwana ya deuxième primaire. Yale moko bepo esalaka mpe bien ke esalisa ntaka nga so nakomisi 50 ans, na ozala na mwana te na école primaire déjà na 50 ans. Donc bana bazali na bauniversité, baningi moni na vie, vie fort, ambition, objectif. Moto mosusu amona tonto bana seke ebele boye, mais abosana ke ovide na mpe. Fiston, mpona osilisa aire boye, ozosala basujet na bino ya théâtre. Question ezalaki mpona téléspectateur moko, Espekema de l'autre côté ya Brazzaville, Abdul Kaba ozaki question moko na bayeba. Fiston Mafinger, bozosala théâtre, basujet na bino bozoluka boteya bato nini? Neti pièce oyo déjà, message eza nini? Message oyo bozotransmettre na public concernant peut-être environnement? Oyebi, biso toza kwa badocteur. Docteur aza na eloko mosusu aopesa ya mpona koguérir, mosusu azopesa mpona koprévenir. Nayebi te so ozocomprendre. Bavaccin bapesaka bana ezala mpona koguérir te, mais mpona koprévenir. Mais soki okei na hôpital, okuta bana mosusu bazwa tonga ya malaria mpona koguérir ye. Alors na comédie tozali na koprévenir na koguérir. Koprévenir eza nini? Ntango naosala histoire, bakalebe baza lokwa bavaccin na théâtre, baoprévenir mama moko boye. Biso nyonso tosala yango histoire, etala libala, bazalaka boye, bazalaka boye. Mais koguérir eza basaisai, baesobe, bavie de loin, parce que koseka kaka, donc bango bayeka mpo basekisa yo kaka, donc olonga na baproblème oyo oza nango. Donc okuta histoire, okuta histoire te, mais ose défoulé, ozo comprendre? Ose défoulé mpena. Bibi Kapinga baboya naki na copain na ye wana to fiancé na ye wana, le temps tension ezolinga esala ye boye, akuta na théâtre sese mo aseki titititi, ebomi na nini wana, ase défoulé. Ozo comprendre? To biso toya lokola sikoyo baguérisseur, toguérir. Donc na histoire, na histoire mosusu okuta histoire mosusu, okutaka biloko mpo boseka, bosepela. Ozo comprendre? Donc neti nga na pièce oyo nauta kosala, ezalaki mpena neti koprévenir, kolakisa ndenge nini na couple bokozala quel que soit niveau ya problème. Tala mwasi, mwasi mpo azobota te, mpo na couple bato babota te, famille ya mobali bozotya mwasi panzi kota motu, ndeko na bino moto abotaka te. Saisa, bato bareprochaka o nini? Simplicité eleki, kolia na bato, komela na bato, ata oyebi ye te. Koma na niveau oza nango, succès oza nango, porte sa sentinelle mpe bakutaka crochet te. Moto nyonso aye, afungoli, akoti na ye mabe, ekeba mboka se bebi. Sikoyo, Fiston Saisai, de ta part orépondre bango nini? Yango wana nde succès na ngai, yango wana nde succès. Merci beaucoup. Donc nabosani te, je dis mon boss Papi Kake la foudre, mobali ya mama Grâce Boyimbo. Nabosani te Odilon na Kamfufu, donc na bureau wana kaka ya bapapi Kake Odilon, bambota trop na bato tu baolanda nga na ngambo ya Braza, ba Igor Balou, la beauté plus l'argent, mon ami personnel Aboubakar Lion Nzambi Bamongo abi Diable Noir, ndoki ya Ndombe. Je dis nabosani te na Bibi Kapinga, opingaka pende. Merci les amis de Super Weekend. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Mais avant de mettre point, je souhaite un super week-end à tous les téléspectateurs de l'autre côté de Brazzaville, à tous les téléspectateurs de Kinshasa. Pourquoi pas na bami ya Super Weekend, il y a Super Weekend Facebook, donc Facebook Super Weekend. Pourquoi pas na bami ya Super Weekend, oyo naza na bango, les jolis amis de Super Weekend. Merci à tous les téléspectateurs, merci et je souhaite un super week-end à ma maman que j'aime beaucoup. Super week-end à mon papa, ma maman que j'aime beaucoup, elle s'appelle Marie Salomé. Je t'aime beaucoup, maman. Merci à mon grand frère Crispin Amici. Super week-end d'aujourd'hui s'est passé à la concession de Mongalema, parc présidentiel, donc Institut de musées nationaux du Congo. C'est là s'est passé le super week-end d'aujourd'hui. Merci à tous les téléspectateurs de l'émission Super Week-end. Merci aux amis de Super Week-end. Nous voici arrivés à la fin. Quant à moi, la bellissima de la presse congolaise, je vous souhaite un super week-end et je vous dis bye. À la prochaine. Général. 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 Dance. Tala, tala. Ndenge nabeta makasi. Vitesse elekili sasi général.